Bokono oya sika etungisi biso nyonso. Pe makambu nyonso balubi. Mbala oyo esengeli tokoba na misala na biso ya mokolo na mokolo na ndenge mususu. Esaleli ya mbongo na maboko ezanzela monene ya kozwa bokono. Na yango, esengeli to yekola ba geste barrière pona komi bati. To salela mbongo na chombo pona kosomba, kofuta, kotinda mbongo pe kotia imite. Eza pete pe motuya. Pambate, lelo tokoki kofuta mbongo na chombo esika nyonso. Ata soko tikali na ndaku, ekoki kosalema. Soki ozangi porte-monnaie électronique, kende na lombangu na shop ya opérateur na yo, to na banki po na kofongola konti ya mbongo na chombo. Mosombi pe moteki, to salela mbongo na chombo, un geste barrière efficace.